Matondo bandeko balandi émission baindo bola mokamboto mabota mabino mbote na bandeko yonso bo meseni kolanda biso awa na République démocratique ya Congo mbote pe na bino bandeko yonso bo ebi bongo kolanda biso libanda ya mboka na nzila bongo ya internet pona mbala yoko lisusu to meseni koloba émission baindo bola mokeko ya ko mabota mabino na tina se yoko koluka kozongisa conscience ya moto moindo na nzoto ya moindo po utamwa ntango moindo azeko tambola na kozanga conscience yango moindo alei na fulu yango moindo alati na basuvetoma ya tombola na mokuse moindo mobola ya yambo nzoka nde ye moto afandi na mabele yeto ndankita talantina ne songia nzila fu mokusu kia muzano panda na ngola baye lisusu bongo kokoba misala ya 1921 ponini te bangunza kati na religion africaine futuka fu mukimbangu baye lisusu kozongisa moindo na esika abungela talantina bongo manaka mabiso mabiange mi bongo baindo bola muka tokolike cadre ye bimi bino mopaya ingeta toze kolanda bango malembe pole soko na kodefata nkota ya bandeko nanga baswahili mobiange mi na biso ya mokolo mwalelo ngunza manoka matomina bomo mesano bazeli susu bato ya kotalisa te o miso mabino na bango nde tokokabola mwango ngai epesameli biso na mokolo mwalelo ngunza manoka mbote boni pe bino sante matondo mingi ndeko ndombele matondo lisusu na bandeko balandi na banzi nzoto ezali kinya kati etumba etozali na yango ya lobika losumoyindo matondo mwa mikolo basanza eleki tozwaki susu bino te na bilobeli na biso ya mosala lolo lokwa tozwi bino toyebana ino mosala ezali kokenda ndenge nini matondo mingi ndeko ndombele ndenge tolobaka ntango nyonso ete tanke bayindo nani babiki te nabanzi mosala ezali kaka makasi mosala na biso ekosila na ntango oyo bayindo bakobika atako bokomona biso penza te na etando inene kasi na ccc tozosala mosala po ete lobiko ya bayindo eza automatisme te eza te kolalola muki bayindo babiki ezosenga na biso tobunda na aide spirituelle tobunda pe na aide physique po ete bososoli kwa koya epai ya bayindo omoni ndako oyo etongama na banzi ezwa basanza pe bambula ebele soki balobi ete bobuka yango bobandela kotonga yango na banzi bokotonga yango mokolo moko te donc mosala oyo biso tozobunda yango na molimo pe bongo na mosungu eza tikotaki te ndenge balobaka automatisme kasi ezali ndenge tata mokili akela mokili ndenge bake mokili ekelama to bongo esalama biso mpe ntango tokokende na kolamusa bayindo pongi tokobanda kolamusa bango na ntango nyonso tozotangisa ntango nyonso tozoteya nde bongo bayindo bakokende kolamuka na lisungi ya balongo to bongo fumokimbangu nde ekosungi ete bayindo bakwakola matondo matondo tokomisi motuna Félix Tshisekedi a étouffé bino te par rapport à Sika Touti, prophétie 4e président, Bango président Abilaka 5e Mayei, a étouffé binoté na Mosala. Matondo mingi bakoki ko étouffé pe bisoté pour ete baza bayindo. Samba fumuki bango eza pe kati pa ina bango, bango nde ifo bana da fumuki bango. Omoni Congo ekoki te kokufa na 4e président, mais 4e président au fumuki bango la kaka ezalaki na tina nini. Nde yango esengaka na bato bakoko sosola malamu. Fumukimba mutanga lobaka 4e président lobaka teke Congo kokufa na 4e président mais alobaka ete na 4e président nde tokomona bilembo boye moni lingolo bateke 4e président ne basukisi te yende tokomona bilembo soto moyi bilembo tango tozokota na phase oyo tokokota eza phase mosusu moni fumukimba mutanga sali prophétie fumukimba eza deux phases eza na prophétie ya fumukimba ezalaki na 1921 eza pe na oyo ya 41 ya 41 ekeleka ko compléter na 1921 mais en 1921 nde ezali programme oyo tata mokela kelaki mpona biso bayindo donc président Tshilombo akokoka te ko étouffer mosala ya mfumukimbangu mais ye aye ko accompagner nde mosala ya mfumukimbangu mpona ekele kokende na likokisi na ye malgré que kobotama ya mwana nyonso ezalaka na mwa kokoso mais maleme mwana kolaka mpe mwana sosolaka matondo ngunza manoka lelo tolingaki tolobela mwa moke sujet to masolo maimatali bongo kozala ya bato tolobela bongo affection soko tokodefa talo nkota
ya bapaya bolingo epai ya baindo ekozalaka te. Lelo mama moindo toyebi mama nde mobateli ya yambo ya mbasi to mwana. Mais lelo mama wana femme congolaise mwasi moindo atie kokumba mwana akei kubwaka na terrasse ati na carton abwaki. Lelo biso pe bilenge ye toze kokola banguna na biso ya yambo bato ya yambo biso totalisi mandoki baboti na biso toponi mokolo wana po lelo ebaleni na le 13 biso bayakati toyebi ntina ya mokolo mwa lelo. Me tolingi totuna na ino bino bangunza bokei mingi na molimo makambo mosusu matali kozala ya bato sur le plan physique, on dirait bosundoli yango po nini boko recadrer maiwana na eteni ya molimo toze makambo bosala ba conférence ba colloque pona koluka ko jongisa lisusu na ino vise wana etengami na kozala ya bato. Matondo ndeko ndombele umoni soki toyaki kaka na eteni ya molimo totikalaki na molimo moni be na musuni tozomona na te. Mais tant toye na musuni babengi biso bangunza engolo bake toye na solution ya bakokoso nyonso oyo ezotumisa baindo. Soki bakokoso ezali spirituel tokomemela bango solution spirituelle. Soki bakokoso ezali matériel tokomemela bango solution matériel. Soki bakokoso ezali physique ezomoni donc engolo bake moyindo azolala nzala moyindo aza na nzala tokomemela bango ba solution oyo ezali physique oyo kosalaki moyindo asosola mbala moko a comprendre mbala moko pe bon kota mamona kata musala na tinete azwa nguma ya musala oyo tozana yango umoni na komeka mo muke kotalisa bandeko ya mona meka kolimbola eteni ko botuni biso moi ebimaka mukolo nyonso na est ekena kolala na west na ebite soki ba soi-disant ba intellectuel ba komeka mo muke ko jenga ninga ba bisanaka soki eza tautologie parce que chaque jour banda mokile kelama mo ebimaka na est ekena kolala na west eza tautologie te mais ezali lolenge tata mokila sali na yozala licencié na yozala intellectuel oyebi ke lelo mo ekobima wapi na est ekende kolala wapi na west elimboli nini makambo na ina luba lelo bakomona biso toye tolobi bayindo bazonyoka bato bazonyokola bayindo eza mindele soki tolongoli mindele tokoma banamba so ba mindele wapi moyindo ye moko ndele azali kominyokola te soki lelo mama ya mwana oyebi affection oyo ezalaka mama na mwana mama lingaka mwana tozwa kaka boye mabele na moi mabele ezala na genre ya féminin yango babengaka la terre na français moi eza na genre masculin tata lingolo bake moi azali tata mabele azali mama na contact ya rayon ya moi na mabele nde ya obilona to bikela boso bota nzete azokola biso mpe bato tobotami na mabele tosalami na mabele na nguya oyo moi azopesa bon tobwaka soi tokobwakela oyo na mabele tosala zongo tokosalela oyo na mabele okufi bake kokunda na mabele lingolo bake mabele azosupporte charge nyonso oyo moto azalaka na yango omoni kobanda na ye ya kobotama tia okende kokufa charge wana moto azosupportama eza mabele lingolo bake affection moko tozalaka nango entre biso na mama mabele bon soki affection wana ezalaka mpe bongo ekabwana te ti lelo bongo comment expliquer vous lelo ekomi mama ya moyindo akóma na niveau akobwaka mwana na ye soki ezali pasi te sikoyo yango sikoyo mpona kototraite pasi wana il faut totraite cause eloko nini esali moyindo abanda kolala nzala estce moyindo abanda deya kolala nzala ya mondele ya moyindo abenga mundele mputu abenga mundele mputu mputu eza nini eza pauvre nani yango bilemo nini oyo elakisaka ya pauvreté okelela kolia nyonso wana eza na kati ya pauvreté mais soki biso tobenga bao bamputu elingolo bani bazalaki bapauvre mais ntango oyo mama na biso abengi ndele bamputu ere wana bango biso bazali na état de nini état de force babakaka bana te baoféline ezalaka te bazalaka baofélina te na ntango wana
mais le va filmer ya tamani na tango crise salini ekoti mais cause o sali crise ekota isa mundele lelo batumi ba loba te bino bolobela kaka mindele bolobela kaka mindele ah ndeko ndombele na coach na ba joueur ndenge to beta kaka match ya Léopard ndé total ka match ya Léopard pour ni ba senga na ba coach ba démissionner et ce coach mutakota na terrain pour na ko beta ba to bongo système o ya taka na terrain o ipolisa keki na pas des système batu ba kondana ka coach ko la des système o ya saini o ya tie lelo so ba mindele ba yindo lelo to sana ba intellectuel et que système o mindele ba kotisi ba tangisa ki biso na ba classe na bango nde yango esalike ba yindo ba nyokama chose ni to condamner ba yindo to condamner système na ba ni système to bulisa sikoni système wana oyo ba yindo o mindele ba saini ba kotisa njoka mindele ba taki yango donc yango to condamner ka mingi banani ba mindele lelo oyo tozwa ba président nyoso ba leki na Congo pe na Afrique batangi na école banani ya mindele est-ce que ba président nyoso ti bazalaka ba président bazala na intention ta ko bombisa bazala na intention ko bombisa parce que na papa monti na kata ndako na ye alinga ko bebisa ndako azana posa ndako ne salani et mata mais ba bongisa te po dani parce que système moko mutu salani mutu kontela ki bango ndeti na oyo biso bangunza to yi pour ko éduquer lelo to ko lo badeti taux de mortalité batumi bazokufa na kata ba yindo liwe komi eloko kosakana lelo memi ba cercueil ikomi kotekama lokola nguba bamusuzu biso kala toyebi no mobo yebi pompe funèbre ezalaka ndeni ezalaki eloko moko ya kopatama bozobanga kokoleka esika omwana azekoleka kokiati ya miso mopanzi parce que ozomona ke soki atie ondika kokufa kunebembe ku ntango etambola okonyata makolo ya kunebembe te makolo kovimba soki otamboli na babingita lelo ekoma mwana moke mpe akona ozwa kei atie na lipeka azokima na ombao no bato bamesani na liwa epusi pene na biso bato bamesani na liwa siko toza na ba docteur est-ce bazosala ba examen de conscience pour bayeba ke liwani ezoluta wapi to boye ba docteur mpe bakokanga bao bandoki na banda ba église moni docteur bakoki kokanga ndoki oleki asala étude ya koyeba eloko nini ezosala ke taux de mortalité esala nini emata na kata bayini siko docteur wana na église wana oyo batangi atangi na école ya banani ya mondele ake mpe na église ya banani ya mondele donc babomie nini physiquement babomi pe spirituellement tu ko mutu wana ko sosola ke kolia mutu to sala ke batu ba ku famille alors sosola te comment c'est pour moi non siko tango fumuki mama ko ya akotinda bangunza ba ya ne ko la musa conscience ya batu ko la kisakete soki mutu azokufa ko kufa eza mingi pa ya batu ezali po te batu bazolia so malamu batu ba kolia nini kolia même il faut kolia biloko eza naturel po te tota muteko etongami naturel lokola yango etongami naturel il faut pe mutalia naturel lelo bato bakomi kosila makila ndeko nombe ekomi msu mwana botami mwana kutu te na mukolo même makila pe salini esilie mais mutu wana soko ke otambola omona chaque jour mutu wana liaka ndunda baliaka matembele baliaka ndunda baliaka matembele mais bandunda oya kalezalaka makile bana kosila te mais bandunda lelo makile bani kosala ezosila mais il faut ba docteur basani bakota sur na kata ba recherche eza ba engrais chimie oyo bazotiela biso na kati ya Babylona nde yango mutu yeke kosilisa fer parce que fer nde yango ekela kopesa globine rouge na kati globine blanc na kati ya nzoto mutu nini reproduction ya makila mais soki fer wana eza lisusu te bakei babomi yango apeta engrais chimie eza lolendunda ezolie pena ndunda olende produit siko sima bambula nde liwe koya makasi est-ce que bato bazosala étude wana badocteur na biso bazosala étude wana kede tosala baeffort toluka nde kosilisa baengrais oyo chimique toluka baengrais naturel ndenge bakoko na biso kala batilisaka baengrais naturel yango esalaka ke monde de vie ezala molai tozwi ndeti lelo banda oyo mondele atia batio ya régie des eaux ya mai ti lelo so otamboli na bakwe mosusu ya mboka oyo na Kinshasa awa bomona tio oyo data bana mondele asala nini atika yango tiko bolongola tio wana botana na kati ya tio wana euya siko mai chaque jour elekaka na nini na tio wana siko ntango euye esalite wana ntango moto azomela yango chaque jour ekokumbela motu maladi te ekokumbela motu maladi nza bolimbisi tokata bino na ino moke okendaka malembe po ya kopesa bongo pole na bandeko bazali kolanda biso mais bozali komona teke mongongo moke mongongo na bino bangunze bandi kokoma mwa bolembe seke mwa faible soko tokoloba
mpo bato ndire balembi bino basusu bamoni tozali na ntango ya mondialisation bosangeni ya mokili tobalena na mondele na ntango oyo bakomi mpo biso tokenda na esika bino bokumba sango ya bozongaka kaka nsima kokondanaka be mondele or na ntango ye soko totongi nde boyokani na bango tokoki kotia pa kopusa na pene esika bango bali mais message na bino moni te soko te lelo ezali kozwa ntango mpo bato bakomi komona bino trop archaïque mwa bokala mingi ndeko ndombele bachinois na mindele bayokanaka te na bandi bayokana chinois na mindele ayokanaka mais chinois garda identité na ye mindele bagarda identité na ye efe mindele akokende kotia loi na chine nandimi te chinois mpe akokende kotia loi epai ya mindele nandimi te bon ndenge nini epai na bango kuna baosalela complémentarité mais epai na biso fait dans la domination après bayindo mpe baondima domination omoni est-ce que na domination nini tokomata lelo oyo toza na 2019 babandi kokolonize biso bana mbula nini baaméricain tobandi kokopere na bango bana mbula nini edi baaméricain bazwaka mobutu ndeti mwana na ye mwana ya mobutu nini bapara ya mobutu sikoyo lelo oyo tozwa nani baaméricain mo basala nini na kongo nde lelo bakosala mutu abanda kolanda na lisesemo mpe mutu abanda kolanda yo na lishete abanda kolanda yo banda olanda yo kaka mbangu ti okomi na njili obi te natelema na yo na kotuna mutu wana so nini nango azolandelanga ntango yo telemi wana okomi na souffle ntango otelemi okotuna ye so olandoni yo tina bane naka obangisa ye tala mundele tel que soit totamboli na forme nyonso tokotambola na mundele jamais akolinga moyindo akompere na ye soki biso moko tomibikisi nanu te parce que problème toza nango eza nini il faut biso mona ye bayindo tozonga ndanu bayindo toluka organisation entre biso na biso ya bayindo ntango sikoyo tobana komata nde mundele akoya sikoyo mpona tokoopere na ye mais soki biso tokozala kaka na systeme wana ya mundele ata tochange 1000 président ata tozwi memi oyo abotami lelo akiti bu afrique mpe bomu congo ekobomana te mais ngunza toyebi te c'est vrai mondele azali na badone na ye mondele azali na bizaleli na ye ya mabe mais mondele wana ayebi koprotege bana totongi na motu ya masuwa na biso ya mokolo na lelo epai ya mondele wana soko moboti moko ayebi kozwa bopeto ya mwana ya ye te social récupérer mwana po ateya directement et indirectement na baye ya ye pe baye bakei ko immigrer to kofanda na mboka na ye mwana zentina tango yo biso to yebi ntina ya bana te mondela sali nini to ko kai ko copier ye mondela sali penza nini po ye ze ko lakisa ndakisa matono mini de kondombele tina zoloba boye bozo comprendre ka te mondela jourage mo e pa na biso kamusinga parce nga na lobi boye na joueur na ba joueur na entraîneur pour ani ba benganaka ba joueur ba entraîneur ba bengana ba joueur te eza po ete joueur azobeta na système ou entraîneur asaini apesiye omoni lelo oyo Congo ezonyokama lelo oyo Afrique ezonyokama na système nini na système oyo mindela asani instaura awa siko so na posa sikoyo Congo elonga na passe il faut tolongola nini tolongola système parce que tozongaki avant mondela ya totambolaki na système nini ya baroyaume siko Afrique ezalaka na baagression Afrique bazali kobwaka bana baafrike bazali konyokama bazali kobana na bango na bango to mwasi na mwasi mobali na mobali baafrike bazali na bashege bazalaki te zwaka komona PD eza na français tout dans la lingala PD eza na français siko na lingala PD ezani eza te ingolo bakoko na biso basali nini bayebaki yango te na ezali na mundele nde bayindo siko bakopie nde bapede basali nini bakomi siko so tozongi tobunda tozonga nde tozalaki bato yokaki kolinga mwana mundele ngi baolakisa biso kolinga mwana yambo na yo mindele ntango toyambaki bango toyambaka bango ndenge na esprit wana ya kolinga biso
bayindo te toza bato ale yambo o to linga mokili mundele te parce que so mundele lingaka bato banda mbula nini mundele bani kozwa ba coltan na biso kozwa ba minéraux na biso ba matière première na biso ye mutu na bolingo esika oyo yake na kozwa ba matière première peuple wana oyo bazalaka na pasi mpo na bomisa yango te mpona kolekisa bolingo me aokende kobomisa na mboka na ye azwi matière kote mosusu bato batikali na crise me mboka ndekoyi malamu te mundele alingaka te omoni mundele nde mutu akabolaka bato balingaka bato eza nde biso bayindo yango omonaka boye omoni kaka mwana oyo biso boye ezaka problème nini ezaka problème tobosana kaka bokoko ndeko ndombele yango wana eza clé ya kobosana kaka bokoko parce que soki tozongi na bokoko na biso ntango nalobi na ebandeli nalobi boye moyo abimaka na est akendaka kolala na west eza tautologie te chaque jour mais eza na intellectuel moko te atelemela tata mokeli mpona alobaki te tata mokeli lelo oyo moyo ebima na non ekolala na si aza te bango nyonso bakendaka na classe batangaka nini ebimaka na west ekendaka kolala wapi mpona nini bandima baboyaka yango te soki ekomisiona eleko ete tata mokeli atindi bangunza baya koloba ke bayindo mindele mutu aonyokola bango ekomi te ifale nde mingi bokokorige moi lelo moi kobima na est te moni eza nini epai ya bayindo ezali buzoba nde mutu ezosala epai ya bayindo mpona bayebe te maître na ye parce que moyindo amonaka soki atiki mundele c'est comme si akozwa buzoba c'est comme si na part mundele mayele eza te na koloba na eloko moko eyebi ke pesa akimaka liwa pesa akima liwa soki esika wana koti éclairage kaka ata elili ya mutu akomprendre ke mutu alinga asala nini aboma ye asali nini akimi wana esprit te mayele nini esali pesa akimi eyebi ke eza na bapuku mosusu bazala kotie mutambu puku mpena ye atali mpena mutambu akomprendre ke oyo eza nini eza mutambu ake kolia biloko eza na sani na mutu akimi oyo eza na nini na mutambu akomprendre te ke oyo eza piège sikoyo eloko esalaka ke mutu akomprendre ezalaka esprit te ezalaka esprit mais sikoyo mutu oyo akotisaki baesprit na bibwele aza mayele to aza zoba na base aza mayele sikoyo soki tata mokili atia baesprit na bikelamu nyonso wana eke apesi biso mpe bayindo milimo na biso sikoyo tata mokili aza zoba to aza mayele tozwa sikoyo fumuki mbango lelo professeur fumuki mbango ezozwa rage lelo bato nyonso bakomi kofanda kolobela komba professeur fumuki mbango atanga wapi nana nga opesanga niveau ya étude ya fumuki mbango to classe o fumuki mbango asala mpona apesa prophétie koba na 1921 ti lelo ekokisama donc tata mokili azala na niveau te parce que moto asala manga aza na niveau te siko ntango atindeli bino batindami boyeba bien ke tanki motindami aye aza neti koko na kati ya libota soki ondimi maloba na ye nde ozwi mapamboli soki oboyi maloba na ye nde ozwi bilakeli donc tanki biso bayindo tozolanda maloba oyo ya bangunza te tokoki kochange ata 10 000 président ndeko ndombele eloko kotambola eza te soki moyindo akomi na niveau akobwaka mwana na ye eza pasi maloba ya bangunza soko bandeko bakolanda te ata tobongoli baprésident kama eloko ekobongwana te ngunza nasimbi wana mpo nini c'est-à-dire ngai nazali komona ondire kaka ben kote ezali kobongwana kuna na église de reveil kuna bazali kokanga bana bandoki bakangi baboti bandoki soko mwana ndakei azali na kokoso bakangi mama ndoki bakokoka kolongola kindoki te soko mama nda azali na kokoso akei bakangi mwana ndoki bakokoka kolongola te wana kuna bakomona démon sorcellerie inconsciente sorcellerie soko magere soko nini kuna basali bankota na bango toyeye epai ya bangunza oyo esengi mokili eyoka bango bangunza mpe bakangi bandoki bango mpe bautilize nkota na bango okuna mafola soko mafola kuna soko kinchusili ndili soko nini babongoli kaka elobeli me kuna bakangi ndoki awa bakangi ndoki kuna soko bakoki kolongola te awa balongoli diode na nzoto ya moto awa balongoli pile batterie na motu ya moto nani ngunza oyo bato bayoka mongongo na ye ngunza oyo apolikopie mayema zai koleka kuna na eteni mosusu abongoli baforme ngunza matondo mingi ndeko ndombele omoni motuni otuni na koloba boye toza na diamba toza mpe na koko ya diamba toza na wangila toza mpe na koko ya wangila
et c'est d'abord que tu regardes autour de tata mon pas nous sali wangila au sali pe kokona ce que tout na tata mon qualité c'est que wangila est dans la tina nango kokona mo pe faini est dans la tina de ngolo badine mais si ka nyonso bato balonaka eza pe na be matiti mususu sala ni et bota ka place wana mais matiti wana eza ya ngote oyo yo muto sala ni olonaki donc et si ka nyonso beba ezali ma bezali okomona bolamu mais bolamu oyo kozala et ozala esika mokie mais mbeba ne kozala nini eza ebele ezaleli oyo mindele bayaki na yango bakangi bana bandoki ebele sikoyo mindele bakoyeba ke lokola milimo oyo il faut se reproduire et qu'on reproduit dans elle positif comme peut aussi la reproduction dans elle négatif na tango oyo fumukimbango alaki bangunza ezapela bangunza oyo baomona ke pona balia mbongo malamu pona bazala neti ba pasteur balanda système banani ya ba pasteur parce que ya kotala mission te oyo fumukimbango apesi mais kotala nini mbongo siko so ekomi kama mbongo akokanga bandonde ba passer ba okanga te akokanga ekokani te na ndunda oyo to nzete oyo to matiti oyo boti na kata bilanga ekokani mais mukolokolo matiti to kolo bilanga koya kosala kolongola matiti akolongola matiti mabe pona kotika oyo malamu donc tozokende muke pona bomona baye oyo bangunza oyo tata mokela tindaki na ba oyo bazala eza teke bozela tata moke ngunza lobi tata mokela ndeta koya pona kolongola te kaka bato bazolanda biso nde bakososola oyo bangunza lokuta oyo bangunza nini ya malamu tozali parce que mingi ici basosoli te ngani na zabo na meka na ngabo isima na ngote ngani na zabo na meka tala vrai kingunza ezali kolakisa mutu boyebi vrai kingunza za boyebi mutu ayo ko découvrir pas na yo boyebi parce que tata mokela kela mokilo na kibo na boyebi lakisa mutu moi euta wapi pe tata mokela kela moi ndenge nini parce que so mutu ayebi ndenge bakela moi soki mutu wana za likabo ya kosala eloko akosala ni akozwa boyebi na yo asali recherche nango akepena ko palper moi pona kene ko kela omoni mais soki olakisi mutu kindoki ebiki bakoko bayibaka kindoki koko na biso bayiba kindoki baloba ndoki kutu zala na ye siko neni koko aloba ndoki zala na yo mutu okanga ndo mais koko aloba ndoki zala ni zala na ye siko adage wana koko aloba koko kosa na koko na yo na za maye moni ba pasteur bakoko kanga bandoki parce que religion na bango yebi na bango ezali na biso ba yindo te c'est normal soka moni mutu moko mwana moko bazana bwani azana sagesse akange nani ndoki parce que tala et pas ya mundele pas ya Yesu makambo asala ini ayebaki nango te mais pas na biso ba ngunza te et pas na biso ba ngunza te ngunza tango yo omoni mwana ndenge wana aoloba makambo ki mukolo directement il faut comprendre que molingo eza na kata mwana oza molingo ki mukolo parce que un an molimo mwana pesa la kate molimo mwana ko za la yamsuka eclipse ndenge sala makambo ina sande kutani milimo asike sala ini ebota mais milimo nyoso ya ko bota za ki mukolo lobande oya sika na mukili parce que mutu pa ya sika na mukili mutu pa ya sika na mukili ke ndenge ozalaka na mukila molimo première incarnation na yo ya na kata mukili ndeko yesika mais wana okobima ndeti mwana na mukili parce que yebina ni mukila mote mais ça na bato basala ba expérience ba yamba na mingi na kata mukili donc molimo bo mwana ezalaka te même oboti mwana no lelo yebake mwana za kokwa kala moni ana kokwa kala ndi wana yo boti. Donc problème oyo leke pa ya bangunza wana c'est normal parce que na tango nyos o ba prophète bayaka ba emususu ba prétendaka ke ngapi na zabu bazanga te mais yango justement message na bango ezwaka ba siècle pour efanda po biso tokoliki ya moto azekolona azekolandela milona matiti ya mabe eliaka vitamine makasi koleka matiti ya malamu yango bakoko balobaka oti milona na yo esengi kosakulaka kokendaka tango yonso me bino botiki na matiti ya malamu na matiti ya mabe sangana ekola elongo tokei na bible te yesu atikaki yonso po mokolo ya kokita nde akabola matembele na paspalu matondo mingi il faut se kotala bangunza ngo oyo lelo bazosanisa potopoto wana na mai yango baza esika nini mpe baza combien faut tanga bango baza combien soki otali omona misusu bamekaka bazala biso tosolola na bino ndeko ndombeni mbala mingi na beteli bino masolo moko kuta bima loba kwatuleni aza wapi
tant que solo na bino na yebisa bino ke mbakala mingi tant ko bunga sikwa ta fumuki mbangu aza mutema ya papa oizala mutema munene mais soki ngonga na fumuki mbangu ekoki ebetaka fumuki mbangu taloba ke il faut mutangisa ya eza biso te ndingo ba ke fumuki mbangu yebaka il faut boyeba mokive sala nini eya siko ngunza o akobana na tango o motangisa zali azaka na ngunza o ifa yeba boye aza na boyebi parce que bayindo baza na posa boyebi soki tolobi ke Congo ezotambola bien te ingolo bake baye o bazokamba Congo baza bato batangi soto tangi kobanda oyo tozwi indépendance na 60 ti lelo baye nyonso batangi bakambi Congo zo baza wapi azate bango nyonso ba intellectuel mais ndenge nini Congo etamboli te ingolo bake baza ba intellectuel te ki intellectuel na bango ezali mpona baservir nani mundele siko il faut ba vrai intellectuel ya religion africaine ya boyebi ya bayindo il faut baye kosala nini baye okamba Congo mais siko il faut ba intellectuel baza wana batikela bango accès yango moni même parlement na biso ikoki kozala ba docteur na ba licencié kaka te il fallait tozwa pe représenter ya mutapusu na parlement tozwa représenter ya ba benga bato ba mimakelo babenga ba mfutu banani ba porteur représenter ya ba porteur azala parce qu'il y a yebi passe banani ya ba porteur yango nde babengaka parlement nde bakosala mibeko kolandela système na bino omoni mais lelo oyo nde tozotambola na parlement na biso eza banani eza mingi baswadi-disant bato mayele oyo mundele atia donc système ya mundele ndeko ndombele nde yango ezobebisa bayindo lelo oyo na epa bapaster baloba nini molimo ya mabe baobenga na milimo mabe bato mingi bakenda na baeglise mpona kobenga na milimo mabe bato bakota bagene mpona kobenga na milimo mabe nzoka bato bosalaki milimo mabe ezalaka na bafulu ntango yo fulu eza pene na yo lelo olali na sola fulu lobi olali na sola tifoide ekoya te ekoya tifoide eza molimo malamu to ya mabe eza ya mabe siko bonzambe ifo eya kolakisa yo ke soki oza na posa kozala na molimo malamu longola fulu omoni vrai bonzambe yango wana mais christianisme tofandi na ombula nini mais lelo omona mama azoteka ndunda liboso na ye potopoto asisi koteka ake na église paster aya ayebisi eke yo ndenge oza boye ti bana no baobela ndenge baobela ndenge wana ndoki eza etele nzoka matembele oyo atekaki esika fulu ezalaki yango salite wana kena olesango nini bana siko bana babeli ole molimo emonake bana wana ti bazobela matembele ozoteka mais molimo ekokanga tata mwasi siko wana eza molimo ngonza manoka bino boze bongo mpo nini christianisme baze koteya bato bolamu bazilisi bato paradis wana tolobi objectif ya christianisme bato basala malamu awa mpo mokolo moko bakokenda epai ya tata nzambe kuna tomate yaka monene lokola kokoti me tokamwaka entre parenthèse mpo nzala ekwala te bongo tomate wana bakolambela ngo eloko nini wana nga nayebi te toze koloba ndenge baloba kuna tomate monene lokola kokoti okoki mpe otindi lion kenda kuna zwila ngai eloko na ngai yela ngai bato bakotinda lion islam epa yei ye pa alobi makambo ya paradis kuna na paradis basi babota bakozonga vierge aloba oyo ye aloba sika message ya bangunza etei bato nini biso mpe paradis na biso bato basala malamu awa mpo bakenda nango na mwa mokuse bato mingi bakangamaka na motu na ye baze kolanda christianisme mpo baespere paradis esika mpunge kobanda kobeta palalala bato kobina be kobina kuna maladi ali te islam adefi mpe enseignement wana sika ya bangunza mama ndunda bana basili makila bino bato basa malamu mpo akenda lola bakenda kolia tomata monene bino kuna ezete matondo mingi ndeko ndombele omoni masolo oyo christianisme ebeta eza nango lokuta parce que eza na mutu moko te akokakola ngai ya leka auta paradis yango aye alobi ke ngai nauti paradis aye mpe na preuve te wana
ya pomme to aye na lion parce que quoi kuna bazali bomoko na lion aye pe na lion baleki na tv abitala camarade na ngai ya paradis ye ndeto ndimi mais lokola bayana ba lion na te za lokuta mokila molimo ezali mokila molimo ezali mais tika na beta lisolo oyo pona bato ba comprendre esika mokila molimo ezala omoni lelo okoki kolala oloti ndoto ke ozokende ndakisa neti na ville osomba eloko moko boye me yo olalaki ntango kolamuka nzoto ne ezaka sur place obeti lisolo wana epai ya moto alobi te yo okendaki wapi oyo te ezalaki ndoto ndenge olobake esika okendaki wana nde ezalaki mokila molimo sikoyo eloko nini esarivaka ke ndeko na bino azalaki na bomoi eke akufi nsima mikolo aye amonani epai ya ndeko ayebisi eloko bokei mpe esika eloko wana ezali oke mpo moni eloko wana ozwi yango mpe ngolobake motu wana oyo omoni akufi physiquement mais monde moko boye ezali libanda esika towutaka ntango toyaka kobotama omoni nga nalingaki kutu nameka kokolisa nde bandeko bayino parce que likambo nanu ya lola na nini ta il faut kozwa ngo nyonso kobwaka mwa bloc biloko wana tofani nango atengi ekende kondombele apporter eloko te mais quand de partir bayindo ekangi cerveau ya bato ekangi oui yango tozobunda mpona yango yango mpe toyeli mpona kolongola bato na eloko wana oyo ekanga bango sikoyo il faut bato bacomprendre eloko moko boye omoni ti tozotambola boye ti tokomi na esika tokomi eloko moko elekaka epai ya bayindo ezalaka ozoloba ndenge ngunza manoka azoloba boye eza na bato mosusu akofanda landi émission afandi afingi olandi afingi mais ngunza manoka tanga hotelema mpona tanga koloba lisusu lobi akofinga te mais ye azokomaka akosala nini kofinga sikoyo ezalaka nini oyo ye motu wana ndenge azokende kofinga bangunza eza ndeti examen oyo bazopesa banani bangunza soki yo olandi ye yo mpo ofingi ye mwaye omata eza te yo mpo okiti bokokani na ye mais soki okipe ye te nzoka ye na ngambu na ye azozwa babilakeli na tanke oyo azokende kofinga siko elakeli oyo azozwa wana ntango akokóma na ngonga na ye ya shiti na ye parce que na bomo ya mutu azalaka na elanga mutu mpe azalaka na mbula ntango mutu azalaka na elanga eloba nini aza na difficulté yo azoleka na période na ye ya difficulté ntango mutu azala na mbula seka azoleka na nini na période na ye ya mapamboli siko ntango yo komi na période ya mapamboli il faut salaka effort ya kosala bolamu mpona ekende kokombre na période na yo ya nini ya difficulté nde yango esalaka komona moto afandi boye amoni bangunza lokola aza na mbongo na ye oyo eza nzala moto ezosala bino bongo amoni akomeli banani akomeli ngunza sikoyo ye ayebi ne importance ya ngunza te nzoka azobosaki ngunza azali mama ya mokili ngunza azali moto ayebi nani ayebi mokili sikoyo yo okomeli bongo sikoyo soki ngunza kota azalaki alobi lobaki ndeko wana abotama na mabele te nzoka mama ne moto azosala nini azolakela mwana yo bongo ide kozala ndenge nsima ya kokóma na yo so na eleko wana ya donc bayindo bazotambola na mokili bayebi teke mokili eza na mabe mokili eza malamu malamu ya mokili ntango oyo ozozwa mabe ya mokili ntango mikolo wana ozozanga sikoyo ntango yo ozozwa luka kobombaka mpo ete ntango kozanga bosala malamu nde mokili yango wana mabe mosusu kolandela betinda oyo batindi oyo toyaka na kati ya mokila mosusu tokenda kosambelaka yango ntango tozongi na mokila molimo nde okoki kosamba kolandela misio batindelaki yo me ya mingi tozwaka yango awa na kati ya mokila mosuni ndeko ndombele omoni likambo ndeti don oyo nakendaki kosala don esika boye nasalaki don esika boye nasalaki don esika boye eza eloko moko efo bayindo bakakomprendre bayindo lelo toza mpena na bato mbongo te epai ya bayindo toza meme na bateknicien te epai ya bayindo toza meme na bato te ya mayele baza te me fungukimanga loba na ntango moyindo akomiyeba nde akosala mingunduka oyo kokamusa mokili moyindo sikoyo lelo oyo bangunza baye lelo bangunza baye baoloba na bino te il faut tozala na boyebi soki tokomi na boyebi nde yango ekosala nini tosunga sikoyo il faut boyebaki bangunza wana ti bazoloba baza na boyebi seke bango bayebi
siko tango nga na oluka ndenge nini po ete nga nayeba makambo na ye mais soki yo oza na poso yeba il faut pusana pene na bango lelo oyo na kati ya Congo toza na bahomme d'affaires basali mais misala na bango ebandaka te ezalaka kaka ndenge wana eso bahomme d'affaires na biso bakoki mpona kose compare na bahomme d'affaires ya baarabe ndeko ndome na ndimi te bahomme d'affaires na biso bakoki kose compare na bahomme d'affaires ya bamindele na ndimi te mais bango nyonso ntango bakendaka kokota meme na baloge ya bamindele meme ya baarabe bamonaka ke quelque chose baosambela na baloge wana mais bato bazalaka kaka puissant bakolo loge mais bango moko bazalaka na se mais ntango bozoyoka bangunza bazoloba ntango bozoyoka religion ya bayindo ezoloba engoloba nini christianisme ebimisa mpe basali na yango to bongo bahomme de valeur na yango to bongo bahomme d'affaires na yango esali ke Europe ezala puissant oyo bamonaka bouddhisme ebimisa mpe bahomme d'affaires na yango esali ke Chine ezala puissant Islam ebimisa mpe bahomme d'affaires na yango tozwa neti Dubai ezali pays moko oyo bahomme d'affaires nyonso basali nini basangani nde bakosala Dubai bongo mpona nini te religion africaine ebimisa mpe bahomme d'affaires na yango ngonga na yango esi ekoki me bato bazofrene bapolitisien na biso de bango moko bakongole bazofinga religion na bango moko parce que na mitu na bango ndele akotisi automatisme mokili esalama na liloba nzete ezala nini ezala me ye epa na ye mpe azomona soki napusani epa bangunza ifo bangunza basala nini baloba nanga liloba moko nasala nini nabongi nzoka bangunza baobanda kolakisa yo na ntango ya bakoko na biso babombaka mbongo ndenge nini parce que mbongo eza na molimo nango ndakisa moko eza kaka clair ozalaki na makanisi moko boye olobi soki nazwi mbongo nde makanisi wana na kosala nini nakokokisa yango eleki mpe mikolo mbongo yango esali nini eye makanisi na yo ozalaki nango ebungi makanisi mosusu esali nini ekoti soko oyo ebungisi makanisi wana ekuti wana seke ezali milimo na milimo ozobunda molimo mbongo ezali na molimo makanisi wana ezali mais sikoyo fumukimango ntango ayaki ntango moni mission fumukimango ezalaki kobikisa bato kaka te soki ngunza okende kosala bamiracle na kolongola bato babiloko na kati ya lokola aza fo ngunza eleko oyo ifa koma na niveau ya komatisa Congo donc azwi mpena congolais msu congolais aza na se congolais asali nini amati na baconseil ya bana kopesa ye ngunza tokomi na suka c'est vraiment makambo akoloba ezali bino ebele kasi toze penza ya kobenda nawa mpona ngonga bandeko balandi tokomi kosema na libongo kasi maye mingi biso ndeko ndombele tokotunaka ezalaka mpo ya kofungola mayele mpe bwanya ya bino ntango mosusu soko na biso tokotuna te na bino bato bokofingaka moto ya mayele akofingaka te ata imbwa na oko bokolo kosoko pesi bilia akotiaka zolo mpo nini bangunza na eleko ye bayei kokoba lisusu misala ya 1921 tokoloba mingi te bokoba kolanda mosala oyo eze mpona bino mosala oyo eze mpona bino ngunza manoka tobendi mpenza suka kasi ata na minute moko basumetiere ya bayindo bosoto bato yonso babungisa baboti bakendaka kotala baboti na bango tango mosusu le 1er août soko akompanyaki to alandaki loyenge ya baninga ya quartier basusu kutu ndenge mokolo bakenda kozindisa mama na mabele mokolo ya suka po biblia elobi laisser les morts enterrer leurs morts botika bakufi bakunda bakufi na bango ngunza toli nalingi botala penza kamera wana ata na minute moko ya moto sukusama kama matondo mingi ndeko ndombele tokoloba boye mpona bandeko wana mama oyo alingaka yo mingi to papa oyo alingaka yo mingi mama oyo abateli yo abombi yo 9 mois
na ti okobotama papa oyo akolisi yo ti okomi na esika oyo okomi ti obali ti yo mpo bandi mosala mokolo papa na akufi lokola asungaki yo ti okola na bandi ntango azongi na mokila molimo to akufi akosunga yo kutu koleka po ete kuna akomi komona na molimo na mosuni elamba na ye oyo eza nzoto na ye oyo atikelaki yo esika okendaki kotia yango ifo oyeba kobatela yango oyeba koatretenir yango parce que atakei 10 ans ake kokutama yako kokuta kuna na mokila molimo eza na mokolo moko akoya mpona ya kotala yo mwana na ye oyo yatikaki nde mokolo wana akoya aza mpe na mai oyo akoyela yo kolandela divinité oyo akoya kokuta oyo na kati ya mokila mosuni donc nakoteya bandeko na nga soki okei kokunda ndeko salaka effort ya kozalaka kuna kozelaka kutu na uti te parce que uti eza programme ya mindele ata 2 mois to 3 mois komaka esika otiaki ndeko na yo mpona kwa kobatela nakointerpele bayindo nakoyebisa bayindo bo tobandaki kobunda na bino na eleko tolobaki ete toza na ngambu ya politike ti tokomi na eleko moko tolobi na bino tozwi bosomi ya politike sikoyo totiki politike mpona tokende na science mais kotika politique elingi oloba te ke tozotala politique te tobanda kocontrole donc eza lokola mwana botami mwana na ifo petola ye mwana ifo sukola ye soki abeli kozwi kiti osali opesi ye tokozala place wana mais tokela ngambu ya science po ete science eza misala mpona misala epesama epai ya bayindo po ete bayindo bazwa misala bayindo bakela ndenge ofumuki moko alakaki yango bokoremarke boye baémission mingi tobanda koleka tobanda kolakisa bino ndenge nini baye oyo bazali na makoki ndenge nini bakosala ete makoki na bango ekoma ebele bandeko oyo naye bakoti na makoki te ndenge bakosala ete ekoma ebele bandeko oyo bakelaka te ndenge bakokela parce que mindele balakisi biso eloko moko balobi soki okomi na niveau ya université mpona odefendre il faut que kosala barecherche barecherche eza base ya nini ya balivre na bango oyo bango basali nini bayeli biso nde yango recherche te recherche il faut que kosala yango na biloko eza naturel ndakisa yo ozali ingénieur il faut que ndeko yeba ingénieur ndeti na électricité il faut que ndeko yeba mai ebotaka courant ndenge nini okokosala défense na yo na mai ndenge mai asalaka shit na ye mpona ebimisa nini courant sikoyo fumuki mbangu na ngonga oyo mpe na mikolo oyo atongisi siko mayele epai ya bangunza mpo ete bangunza bakende kolimbola sikoyo bandeko oyo baza na makabo na ngambu ya science ndenge nini oyo bakobongola sikoyo mokili mpona tokóma na esika oyo fumukimanga aloba eke moyindo akokóma mondele mondele akokóma moyindo na ntango oyo moyindo akomiyeba nde akosala mingunduka oyo ekokamwisa mokili mobimba na yango tokoti na eleko yango boremarke tozwi ntango mwa molai tobandaki koleka te po ete tochangeaki etape ezalaka kaka bongo meme mwana nyonso soki alingi akola na banzi abelaka soki abeli lokola na banzi na kopesa ndakisa ingeta mwana aza na mposa atambola ifaleka libumu soki aleki libumu nde akomi souple mpona asala nini atambola religieux euti na politike tobungi na politike sikoyo tokoti na science yambo tomata sikoyo science ifo mwa zone neti wana esala nini esalama sikoyo toye mpona topesa bino sikoyo boyebi ya malamu ya mfumuki mbangu oyo ekokomisa bayindo mpe to mpe bakokela matondo mingi matondo etando eza engonga bosufu tokabwana mpo ya mokolo mwa lelo biso tolobi kimia ya mfumuki mbangu balongo mpe bankoko ezala na bino tokutani mbala ya sika mpona nanka lisusu matondo mingi